mabuka na daya mwana ninyo pese bomba so boucher muto abioyo te chuka ya pamba mais so moni lipa abike na bela boro e bomba ngati poko en tout cas ba mboke comme détournement fonds public ya bana ote ngaka maya opir pe opir ngo falu ka papier mouche papier oya pembe azipikango fasi mango na coin mais que no taletanga koya kazo kumba mana pompe ndira so tongola maya pompe kwa lokwa de o muta ndenge ninyo to tondi na kisasa ba escroc soki yindi mutalibo so mona kapasi gouvernement are manyema mais lobi na butesa ki wapi na bar banyonga ndako mapa ako futa te moi sina koma boeli ko defa na quartier moi ça silangala moi ça ko defa na chicle match oyo arbitre so mona bientôt pour mu pepe kenge na misu babuka ndengoli olingi yo babuki ofandinge na ba za soka ngindi muki alingi su maya o pirate ya sachete oyo sanga ba miam yokola wa yo ba badio la na maleo ndawa tangelo maleo leka et puis kalatondo ibata nguba bangongi yo nguba ngongi so minguba na ngongi tango zo na ngo fungoli olonga ta tura mapoka ngilo ko bongso ko neti ndoka nga scotch ya voyage. Africa TV, bino nyonso mbote mingi toye lisusu omonike awa bino boyebi déjà awa bino bato bonyata dia mabele awa na kin boyebi déjà limité awa to vraiment na limité na nini na poids lourd en tout cas bozala branché oza stressé oza malade oza na coronavirus ko banga na yo te Pasteur John azawana azo déstressé yo donc ba stress nyonso aussi la siko zala calme zala branché ba stress nyonso aussi na Pasteur John ayewana azo expliquer makambo yo zo comprendre te oza na réponse te Pasteur John aye po apesa schéma afonga oyeba makambo ndenge ezali. En tout cas merci beaucoup pour s'abonner déjà na nina Africa Live TV bozala mobimba. Pasteur John, bonjour. Bonjour mon frère Panklek Itambala na kanti to ebani mingi déjà na kutio vraiment belé nande on biso waza na sima deko Stéphane donc vraiment kitoko makasi. Pasteur John ba na poto ba na Londres bazoko mituna tomoni na nini ba mort ebele na nini États-Unis ba mort ebele na nini na France, Espagne, Italie en particulier. Alors, et ça la passe pour vendre des biso bazana ngati wana bazo kufa. Est-ce que ça il lobala dessus? Te nazana souci ya bato nyonso bazo kufa nzamba sunga milimo na bango soki bazalaki na ndenga malamba kende lola. Nazana souci ya bato mingi surtout ba congolais na ba africains. Tous les africains oyo bazaya ya Afrique oyo ba kena libana pona mwa ko luka lipa ba mesana pe ko mesika ko fanda. Souci na ngaki babata mapo bazana posa na bango po bango nde basunga ba famille na bango presque la plupart. Mais pour na batumisu batikali wiso kaza liwa biso to kufela na ba choléra to kufela na ba Ituri oge nana yo kama ona monde ese to tomisa pape mboka ti bolu kapso edi boy na botin to mutu lele bembe na yo na to so comprendre to koti na ndenga sanga na po bibemba nga kufela biso to en frek mais nga souci na nga za mingi la bato baza batuya ya biso to na luka na poto lu ferite na kosote bibembe tu na ko kango mawa mais la teke pesa ngai sangolo oneti ke na linga ba africain ko leka bango te na ba no frère na zana parti prité za bibembe kufi suti mindele ndebo bandaki virus na bino bo sukisa o to za africain ma onde na ko ka po bango nde basunga bande na bo mingi bazali bazali pa o azana na kufi te yokanga batama yokanga ba lobi to sa po makambe simba yo ye comprendre na lo ba wana schéma biso kufa kana nzela muta futi ticket ya zakana souci souci ka cheba yebela to ka bisi mzito ke to kende alors yo ibini yango nini o kanga na biso ndo futa kimbongo afa boni boy e indi wako songa wako tikala na te so comprendre et puis quand minute to lo ba pe mingi bana kata corona ba so beta ba kopka ba ningi ba so batama ba ba so kende ba kopa kuzu o mana kata sima corona biso na sima corona tongi ndaki mabuka na daya o kama bembe msi ya corona ndio ba sipike mama na drogue yoko yeba sakana soko sakana kosole liyo wana schéma mikolo yango na zeso ke base o zabar poto période toza foye ba keba mbulungane koti vie komi mobulu ezo ba na te côté na côté ni
oyo azobanga oyo azobanga oyo mais conseil kana kopesa ke keba n'est pas dit que ceux qui est yindi okanga maboko tela katie ko stay loi ekwei pona bato bazotosa pe biso soto ndima mais loi pe tosa marathon na bato bana mokate babi ke vina bango pe simba fo miso ebima libande lukalipa n'était ce que comprendre il faut oyebela on a bino ke eza technique de guerre ko ya mutu eza ba technique ya konunelela pe okoza na mbongo ebi technique ya kobata mate okufi afa bakosi baloki yo yebela konuna ezaka pona kobongana kozanga te mais la plupart ya konuna ezaka mingi pona batambongo mais lo nga peza ngo bien mais lokuta konuna eza stratégie ko tosa hiérarchie non de mukile sengi longwana biyoka yoka longwana babagala ezanga mutuna makolo bitumbo so bunda na quartier pona likambo so ni bafingi ndeko na yo baninga bachela ngo mbongo batondi na Las Vegas batara box bafuta ba million yo bagara quartier bima mettre quartier oyo ezanga bénéfice bato on comprend le baona donc bitumbe ezanga bénéfice yo so bunda ngo na kata quartier or na bitumbo so bunda na quartier so kotse bana kini pamba mukolo baninga bako so bloka ko lielo ko bundise bango ba kabela yo risque yo na jebso ke keba na vie période de kenge communauté le ka qui ça va vivre na ndenga titani awa na RDC to so ko ndako bakufira tata na mama baliaka na titani ko bimisi 20 30 40 li papa ko seni e bimi so keba na kisasa oyo et puis mikolo longwana période ngai il va chaque fois moni ba papa oyo te ba bimisa quartier mabetang ba sombaka mapango ba mona ko ba na quartier sika ba bongisa quartier or loi oyo na quartier faut 5 batata nyo sakalata basanga mbo pesa bango ordre na nzengo somle mo mabuté masanga potango koloba bantosa même ça bana te koto beta kabale botika député soki ngana sombi le pang a cheme sika pesa quartier esthétique pour batutu ba mona ke côté za côté mala mais ya ko mboka sombi le pang ba lokwa tongi di étage leke deux étages trois leke batu akuta kala ba loi or na ero to kwesa ba loi bazo bango pona restaurant tango ko yinda kama panti muke mutu ba ko piye na yo on appelle ça conseil schéma ke ba les cas batu na mbongo mezana kominya ko linga batu boso na kibo moko poso ba passa norma ka mususu ko pile na mbongo ne pas dit que yebi nyosa mukili po mbongo ko kisinyoso te yana ba panti musufu ba fungo na batu batonda bwanya malgré tout mbongo ça c'est ça se comprendre challenger na vie yana ba chaque fois période to ça oza période moko ke ba ko nune komi kaka car to mona ko nuna foza na mbongo ndo nuna kala pe batu ba koleki na vie éducation malamba nuna kana pete lelo ko nune ko ba mama na baga sakana ko nuna lelo ba jeune kutu bakoma kosa ko wela ko nuna ko chaka ba mandefa pembe oza jeune yo sala wana to ko kende yo wela ko nuna fa sakana oluka itere ko sisa match mama mikolo ko nuna artificiel ko nune komi danger ko nuna mikolo komi yombe po nuna vya tete tera ka base numéro 1 we tonga muta umela ekufa oyebi tonga tipo kwa ko tonda na ne komi yombe mama na guerre ba mécanisme bon pour betera kakino une semaine on zéro tonne sakana tchelango un mois ina ne posi ça 366 jours chaque jour ça complet ndemoni danger comme ko nuna mikolo comme kaka mikolo il faut qu'il ba périmètre ba esthétique koti busobe koti na kochema kama embouteillage ba jeune akala ba kolaki na ma hiérarchie ka bangi na ma bière soki nani l'otokopé à moi ba nan quelque qui est un peu différent l'otoko lelo lelo bisala saleye batongumela de masanga moko ye même faire moko 100 francs comment ça pèse $1 ça na valeur ya ce qui ya 8 verres na $1 bato soma ngo avantage kuti ngo pe mbangu njongo ndio ba défaut na kati combien bibembe ko fifa mort subite mutamelaki l'otoko ko tala kana boya dai l'otoko za to ba sar na kalate ba l'otoko moko uti ba wapi monsieur uti ba yo yebi ya moni mikolo yo keba et puis ba jeune qui ça balingi suko sala le côté ba komo saka ba réunion côté ba tekra milenge ba masanga mo ba zo tsango ba kisi lokole orange ba le tomo ba omona ba sengi comment mutaza na posa langwa mais azo china bato ba lekana nzela amona lekate so moni kana sachet batika yo prêtre lukelanga mo 200 o pesa 200 ke fana nganda lotoko ba zo teka na balabala ba kosi lokwa mtumo zo teka boutique njo nde ba tsheba lotoko na sa mesa na zo koso te na bi cop na boité et ya cop teka po gagner l'arme zo ba bisa baninga ba zo kene na banka et bela ba jeune garçon ba tche fina bango à suivre comme si ba ke premier mi-temps match ba boko zonga ba sengi forfait na vie sakana yo mutamu kilo sengi fina forfait osana ba 25 à 30 à 35 ans embouteillage avion comme si on manque que senga vie de fête na komi kokote OK ba yo rununela wapi awa challenge koliaka ko senga chaque fois manka nani nde nani na ko sote mikolo même bangungi na misele que te ba l'équipe so na courage ko bomba vie ko le kabatu sakana
Ande. Machine qui ça. Bande babike to na manka ba mila lisi. Siko ajo komi nango ya kwata famille makoma talela yo. Po ba fufo ba bombarda ti ba former comment mutu ba zela ko zonga sama ba fufu na bango. Siko yo kanga maboko koma kwa goy goy. Tata bocho alemba ninga kufa mke tata ina ko za San Frate, tata ina ko za tata. Mais ba bombo ti wa. Non c'est pas vérité. Même qui simbi ata qualité, au moins quand même que libumuna e vimbi. N'était ce qu'on comprend. Parce que yo qui simbi modèle nini. N'était ce qu'on comprend. Oza pays mo ya kwata. Ya on a chose qui keba calculer les katé. Ah ça toqué. N'était ce qu'on comprend. Match yo arbitre ce moment bientôt pour mu pepe kangé na misu babuka ndengoli olingi. Oh. Yo babuki ofanding hein. Tala, oza chez maman na obiso frère. Soko ye mai na mukilo kokate oza challenge ya kwata. Oye bébé bakaka. Mutanzala jamais réclamant. Tu es comme un groupe na. Ce que yindi. Tu es dans ma famille pauvre. Obi catégorie challenge chocolat nango ya pasi. Combien de fois chez bino ba défi so pa bande kondire joueur ba sombe na mila ba tinje na genga. Ba défi sanga combien de fois ba bande. Na fa ba prétend ko je suis comme na âge po bima ko pa olukela yo mo li pané monana maseki. Non ba no vérité bele ba ça. Azana souci a bonga maboyi nzela ko bonga ele kisaka. Soma ina bar kendo tal ateka ki faire. Chez bango bor moka kala bende ba yebate misu sa zo renye na bar na basi atiki nda kuna confusion bor moke bungi loko ba zake bela biki bako potana biso nyonso. So li gatoke nganga yem taliboso ngani nganga te o lupanga ba chrétien moza muyibi na ki chrétien ba non ba no ba vérité. Berer to sana ngo ba jeune lelo ba lingi lo kumu na bisengo me ba boy côté o ebimisa ke lo kume ko kisela mutu. Bo lingi bo bima champion ça boleka na challenge ko kutana ba adversaire. Coupe ko sana valeur ndenge nini de vie kwata. Mo pe kolom ngira tira biso na pause. Et ça va en futemate. Kolom ngira tali zoba o na fournir na ba document mikem kezo bomba te. Alingi $1000 mais $100 pa msoka zui. Donc comme il la coquille a yini na famille. Donc il y a communauté, non, mais non vérité. Au cas où tu mangala ma cache, on dirait que corner va coup franc. Maintenant, on peut a besoin de le gars mutumala. Ngala mona muta uzuma fola rabosa na batuto quartier. Azoma kwa moni bango te soko bandie mbote te ko pesa mbote te. Mais soka ko mutali bosa monoli atola mto funga porte. Wana zama do. Azongi normal. Na baba za soka ngindi mukia lingi su maya o pirate ya sacheti. Oyo kosanga ba miom yokola wa yo ba badio la na maleo ndawa tangelo ba maleo leka mwambongo mukio komisa tana matete to saka na lemba wa ngana kokaka ngata ba ma kolia ya basana kopana ngana esa ba miom mais kendo tale na soka mzuma fola ote ngaka maya opi ngo falu ka papier oya pembe azipikango fasi mango na coin mais kendo tale tanga koya kazo kumba mana pompe ndira so tongola maya pompe kwa lokwa de o mutandenge ninyo to tondi na kisasa ba escroc so ke yindi mutalibo so mona ka pasi gouvernement are manyema mais lobi na buto saki wapi na bar ba nyonga ndako mapa ako futa te moi sina koma boy likolo ko defa na quartier moi ça silangala moi ça ko defa na chicle pas pesa moi il y a 100 fois yeso ka ye awanga na ba nyonga est-ce que wana pe ba nyonga zalo ko sambwisanga ba mbongo ngana panza ko panza na bar na salo yenge aussi c'est moi si valeur combien de bas si ba moni passe mi ba na mafanga lokwa ba biso na ba no vérité na ebisi yo biso tu ne compris na kati mi ba na mafanga ba chaba si mal à l'aise pe ba tikela bango ba si ofele ba pesa ta 100 francs yo ka commandement a pesa ta 3000 francs na lingi na lia fene fana lia penda aronach nga musina nga pesa mbanga ya fresh di 3000 francs tina masimba et puis mukolanga ke musala ko songa noki pantande masia ko lamba pa kabela ba voisin te mobali mabe or tango za kapiaka moi sina bika na mapeka so se ba voisin ngone sala ki asala esprit de contrôle na oyebisa yo yo moni corona te ya wanga mafuto ko sengana so to ko sana corona pona fufuto ko zua o peksa nga corona o mai sa micro pe régime so mai so bima mingi te siko na sokali maboko te muninga leki na lipa mwamba na tika leka ngo pona corona aboniko kateranga yo siko wana ozango na coude pasteur a ebisi yo ozali pa na coude ozango moderne yaka yo ebi na tika lipeleka pona corona na kozwa ngai langa ta sosa corona o sosa sana corona utaki poto pia ngai na tumbela o yependa na mto pesa ngai ko senga o ba no pesa ngata lipapu ko yeba na yebso ba shema tala awa za kwata
ya mwana RDC to banga corona te pour difficulté le kabiso difficulté à Congo le kana corona yo sans difficulté na Congo yo so mwana mboka ni mwana mukia 4 ans souci kwa mukola kenda guerre bonga rupa vanda mwana mukia zo tinda beta bala zo boya or bana kisasa ba bakabale na 200 croix zo auli ko ba chercher miso ba benga so to lia to boya likola bale na quartier to zingi gogo na ndako mais lelo mwana tako 5 ans 6 ans teka tala bale yela ka bale ako silika wala baka baby selling a programme fait ça ande kwanga na yebisa yo mwana ninyo pese bomba so boucher muto abio yo te chuka ya pamba mais so moni lipa abike na bela boro e bomba ngati poko en tout cas ba mboke comme détournement fond public ya bana ay zande quoi t'arrives vers ça na zo yebisa yo kanga journée mwana 8 ans ozo tinda ya somba lipa mwana zo tala mbongo tinde na maboko so pese kaka o 200 et puis que 200 ils ont bénéficié de manquer toka surtout timel que joka baratoka mama peki chaingana ke na joka ko pachi et puis que na bénéficie te bana kisasa 8 yanke on a besoin de permettre et puis kala tondo ibata nguba ngongi yebi nguba ngongi so minguba na ngongi tango zo na ngo fungoli olonga ta trompe mapoka ngilo ko bongso ko nti ndoka nga scotch ya voyage oui, banguba. Mais le babé sanguba comment quand on a sachet moi ça bénéficie et ça t'es na kende tinda ngote yo. Ngube zangi pa zanga bénéficie yo. Na kende te. Na bese wa shema. Ah fongoleza te. Ah ofunga ngo koma so funga isige mwangani. Ndo ko sinda ka buding. Tala o zamba kebe. Na bese mikolo za ko beba yo moni koto. So moni mwana na Congo ya 12 ans na maman n'explique le kamundela 21 ans. Na bese yo. Mwana ki sasa 12 ans. Maman d'esprit. Et puis si on peut faire 1000 fois ça on a bonbon yo. Moi je me tape na 12h. 13h. Na keyao. Moi na sombe kola fufu. Moi na kabu. Yo. Je peux te mon me kolo. Ayebi je ke boronde so farabiso. Eh. Ah ils akwate bongo mutatala. Makamna lo baso so compagnie nga. Moi na ça. To ndi ma corona oui mais na miteme fandité. On a kosoté. Toana bampani ya makambo eleki corona na kilo na oyebisa yo eloko eboma shosho na biso ebele kutoza pesa tokutana corona tokende po condition fiesta de amaka komi jemika na koza fimbu pa leta na kokota lifelu corona za pito kutana na pema ina kende eba dege alia yo somona kolonda ka zokota ndako na moko na buto kwa muyibi alakaki mwasi na zwa nango bazute parce moi ça tchaki moto de appeler qui m'a tchena moto konda ka zomona ka e pala ngona ko alalite mama nanga na baby olinga bana balala bonga sauter bango na oyebisa yo wa presque ça mikolo na ko sauter ko foutel na mwasi na bana non faut ça là yo moni tous les jeunes garçons Congo oya foutel la bundaka na ndimaka ye nzamba pambola bango et puis bato babala basala ba mariage et peut-être mwasi na kisasa so basala mariage keba mobala ta gangelo tina sa yoka pour dépenser à mariage ça peut-être soumission fait les cas. Combien ça n'a pas battu tala non ma vérité parce que na mobilité batu baby fallait la mobilité ka nyama comment ba nyama ba kangana na mapangu tembe bato sa mibali ko le kabiso batu to kangana mapangu pa basi mais basi bato sa mibalité na je bisayo tala so so moi si nga respecter papa ban oh akima soute ay ka quoi yo chéri to zaki wa pichedi mata mais bolingo siki ko memona ba test amir tina banzete ko ka chan o fina ngaira malade ko kimanga. Mais non, nos frères, comment on y a mal au roi pour que la fidèle? Pourquoi moi, si le mobile, parce que nous y avons là encore. On peut se schéma. Et puis on remarque, il y a mal au roi la lion, à Kangara, il y a mal rare, lion à Soukebele. Bassine Babo Marabanyama, si mon mobile a yé, Tikinan, mobile a lié à Tondi, bah, une autorité, papa ban. De ça, le rôle, il y a une teka, na lambi, na tchena, nous pas, papa, on a ba lion. Mais ah, ou à toi, ça a un côté. On dirait moi na moi si na pourquoi et comme il a passé ba jean o manzaka passe na biso ba schéma ya moni sala attention on comprend dans le banana nde ba schéma ko yebe siko ba tu ba so comprendre te et lokwa sikiro ya te pote ya biso to zonga na nzela o to kutaka yango to kosalela mukili ndenge za wa famille et lokwa sikesa te tout ba kokisa kakao soko tali lokolo la couleur moko nde to ya wana partout couleur à ndako, couleur à voiture, couleur à mutu, couleur à bilamba, couleur à tout. Même couleur kaka. Il y a des couleurs à battre, couleur mususu, il y a une couleur musuté, to sangisa tout balamoko. Et puis remarquez,
nyonso tokuti na mokili topesa yango lokumu euti na mabele y compris nga nauta na mabele nzoto naza nango mokona kolongwa ekweyi ezongi mabele siko fo kopesaka badirective na bato kekeba koya mutu komona mokili lokola yango nde super tete toza bato baye kodefa mokili neti ya nyongo basimbisi biso touche un jour tokosongisa biso mpo mpa na biso moko siko kolo biso azazelaka biso yaka mokili tosa kende ndenge esengi yo kotsolama ya baninga soki basekinga mpo babonga fa kolekanga yanga nini nasenga nazalonga naza te naya ndenge naya nasala ko esenga nasala esimba te yanga nini koya fulmi na zamba no bimi bolole mpo bankoyeba leki na milai na bamboloko yanga nini nazaka mpe na mwasi akolingana na kimboloko na kifulmi na nga soki te nde kifulmi bande banda nde esila mpo balinganaka ndenge nini yo so mona mwasi afulmi batie litoye na ngunga ndimi jamais aka fidele mbai na ye schéma soko oyebi schéma te okende mabe vie contrôle technique eloko esengi biso mpe union banyama lokola basoso banyama oyo na zamba makaku baka na nzete soki bamoni lion to léopard azokende akanga mboloko koma etali bango te toza mpe race moko te toyilaka esika nini te me babelelaka boki to bango papa ma pena lion otalaka bango nyama nayeli bino koma makaku baza na susi ya kobikisa bamboloko oyo baboyi balia bango na nyama mosusu koma banyama baza race moko te bayokani susi me biso toza bato moko toka na susi ya bolingo te jamais topesa appui na bato na bano bavérité mais totonda na molimo mosantu topriaka toza na nzambe tala biso na kati faux tobima basambeli ya munoko na mitema bifanda te totonda na baverité na baprière ya minene mais comportement malamu tozaka nango te ape tokosaka nzambe ayebisi ngai yo nde nani yo nde nani otinikanga nani yo yaka ndeni ngai nayaka ndenge nini toya ndenge toya tokotosa ndenge totosa donc tikosa mwa liboso nde élection domine ndeko mpo bapesa baresponsabilité boya nsima bazaka na tata mwana nde bakoli te moko baza engagement koyinda nete so ozo comprendre biso to bana ya droit mutu pamba azalaka te biso oyebi te bakolengisa yo mutu lokolanga kwata nini okoyebisanga na koyoka yo nakondimama te na conseil oyo talinga te nakosaka longba toke challenge oyo tilinga na sala okocomprendre nango te fanda mpo nga moko témoin yanga moko naleka na nzela naleka bacomprendre nga te lelo bapesi nga réseau mpo bamoni esimbi soki nayokaka bango nde nakwya kala nakosi schéma oyo eza base akwata olingo bataki sasa oraluka ko mpe kopesa 100 francs batama aluka tambolaka mpe bandeko pa justifiaka omoni mokate na ngai eza korone ye omoni ngai naza pa mamaleki eza okotsolama yo okokomba lupango okanaki te likolo fufu na tike yo okende mpe bandeko omona makambo te yo okotorsione lupango lokola biro okoyeba bakosaka mwana yaya yo ekotalanga moni ya bino bosakanaka ye nde salelanga mosala yaya okoyeba boyi mpo futama na fufu na tike naye biso bashema landa cope kote eza batyola yo beta cope un jour okozonga zwa 100 francs ya motoki oke na ndako ate koki te me soki oti malere obombi libumu ntango komesana ntongo na cope yango ekoputa mpe nzambe akotala te aluki cope ye moko ti alandi baningi ezosimba te lelo afungola ye omonaka apprenti papa esimbi kende na porte ya compagnie telema bakobenga no lelo lobi bokuna so bamoni elongi no mingi bakokotisa yo ntango okokota ozwi privilège c'est ça la vie mabe na biso tozalaka patient te toza pressé mais toza na posa tonginda or dans la vie ce n'est pas ça tambola malembo okoma na rond point kobrile betapi te tolingi balongi ezanga motu na makolo onyokwami une semaine na nzala moto akabeli yo te obeti kope nzambe ateso na ma $10 mbangu na bar orotala bapasi okutanaki nango somba te brosse na kisi ya minu te koma moto azosombela bato masanga na bar balango ebongo na quartier asengaka moto akisi ya minu oyo balambaka nde na ntongo atimbelika eza moke azokosa naninga mingi te tiaka moke oyebika eza moke na oyebisa yo biso tokoma lokwa banganga yango na zo schéma vie bosabone massivement na Eco Live Africa TV po eza chaîne na biso nzambe apambola biso nyonso tokokenda koshite kande na bisi bino ao 2020 kokabela nzoto corona te mpo yo okufi te yo ozokende toke challenge yango okwata tosenga koya bato bapesi biso privilège nani akokoma na kibompaka neti suka koka mission conseil napesi yo awa mpe konunetaka te obongobonga te toki avanfa zala challenger tambola kote lipeso mona 100 francs longwa na bilela lelo tamba na komba bato pamba comme si oyaka ya nyongo olingi matuna ebele lokola moto tala oyosaka na vie yo osaka na kokoma mpaka olukaki yango ti zala wana toke osenga yaya tokei ozala liboso tie kosisaki yaya yo osaka na vie manti biso monaka
onga tala so okokoma arbitre ya quartier pamba na kujishaka makambo etali yo te na vie tala kopose osala à moins que kopa ngo eza na repos wana bien sinon te kopianga raison dans la vie il faut être courageux kopi nyonso ndima osala nga nazaka tous les challengers omona nga na cravate me kopa kopepa nyana ke kotango mabuka na daya na kopepa na matete bosenga sena komi na yolo na koyeba shikito tana otina moko na semela kisa sela bango bango pena baza ba courage attaquer des points on tipose la frère ta faut mettre na match à miner na stade même na match à quartier ko za numéro 9 match à terrain ma yesel to respecter poste to benga ba jogo mais plus mes ala raté so ko ba tondi terrain match à quartier to respecter bongo ya stade conseil na zopes via quoi to le kana change mona ma pas signos bon mine quoi tes na vite ngo cha vimi ngai tout tana pesa schéma milinga ça courage à fina on s'en va protéger yo so osambelaka mingi olukaka te kobima manka nzambe apambola ndeko na nga bancle kitambala na ndeko na Stéphane vraiment nalela bino tout fort nasepeli bosabone massivement na chaîne na biso ya Eco Live Africa TV eza bino passage tola pete numéro eza 084 75 18 112 vraiment napesi mbote na nga na staff nyonso bato balinga tola pete oyo bosala napesi mbote na Yé moko chéri nanga Blandine passe aux gros bisous je t'aime base sans oublier Adèle maman na Christophe camarade de Blandine